Batwa théâtre, nyon sote, botika le ketchou. O le ketchou alo baki boza ba chose, boza ba chose. Za gogye, ya za caprice makas, za maka makasi. O se prena kaswa to boko kayete. Ma chéri, za na spike. So ki pa kamaradi no wana baby sa. E pa nan la, a gongi sa. Petro bine we bobel kite. Azor gayete, and est tellement charismatique. Ce qui est au monde a bino ba chose. Et ça est à monde nga moni bino. C'est quoi ça lini? A bengi pe batnyo sote. Ce qui peut bosseli ki eza po nangote. Eza po le kechua, deux fois poto. Congo les ziba bolingé katana. Te diminé. Village Pande Vwanda, jeune patron, jeune producteur, yangwana bozoloba en général, a bengi biso ba chose. Non, aloba ki bien. Ba wana ba tikali ba chose. Donc, alobi bien. Atangi ba misoso wana te ba wana, elakisi ba oyo wana baza sible. Oyo yo, boloba ki po na ye, o bozo tonga ye wana, boza ba chose. Alo baki nyoso te. Ata tangi ba kombo te. Biso nyoso to yebi, tango alongoli batu alongola ki. O ba wana ba tikali nyoso, baza ba chose te. O yoyonde ba sibla ki ye, o yonde ba lobaki na ye, baza ba chose. Po tango alongola ki, alobi pape lombe, kutu. Soke zara ki elenga na regrete. Alongo la ki silate, alongo la ki pe bel vite. Alobi ba oba tikali ba chose. Ma loba ki na silapete, aloba ki na bel vite. Po si manango, ye moga lobi. Bel vi azaga motune tang ba lobi. Ozo benga ba unyo soba chose. Parce ka benga ki ba tunyo soba chose te. Kaka ba oyo wana. Bozo kota na vina ye, bozo tela ye makambo. Boyoki, se kon explique bino, soka zubino ba chose, se longa elakisi nini. Elakisi penda chose, eh? Me bola nanga bien. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na ba randonet. Mbote ba toyo, balingaka rando, na ba oyo. Balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bola ndanga bien bino ba oyo le ketchua bengi bino ba chose. Na lobi batunyo sote kaka bino. Bola nanga bien. Tango lobi boza ba chose ko. Azomo na bino penza ba chose. Ata boza batu. Bomona ka pa nangai awa. Eza na mutu. Achaka komantere. Kombo na e makasa kuanga. Mikolo ye koma papa makasa kuanga. Mutu wana wa achaka komantere achaka kombo. Donk ayebike. Nga papa robo na benga gabatu, misusu makasa kwanga. Yango yepe amipesa kombo makasa kwanga. Siko ya mwona ki tango musu nazo komprande ebiente, ubiye likamuni ya kanseki na mutu na ye, ashanze ache papa makasa kwanga. Don mutu wana alingagana yeba, mtanga solo ba makasa kwanga, e uta panangai. Siko purkwanga papa robo na benga gabatu misusu, awa notrice na zolo makasa kuanga. Na sans nini? Ezaka kaneti leke chu. Ayebi batu oyoyo. Bazo elaye batonga ke. So batonga ke te bakose la ke makambu. To bakose la ke makambu te. Balobi basepela gana ete. Donk, biloko moko ya negative. Siko ya nga bengi minu wa chose. Nga ipende nge moko. Notrice batwa modela bongo siko yo. Natala kabatango, bangoni sote na benga bo makasa kwanga.
na lobaga na batoyo ba yela nga makambango na lobia na ibisaka bango boy ngai na lingaka mutu nyonso no trish na mona ka mutu mabete na yape na kanda mutu mususu te me mutu mususu akanisa te soki na pesi mbote na seki na ye na zomo na ye très important non na zomo ne kaka neti makasa kuanga ape notrish malobaga nanga papa robot obengie makasa kuanga ngalobi no na moni ele ti makasa kuanga na mona kebongo po makasa kuanga na lingango po soko kangeni nga kuanga na makasa madameto na chasi batokisi na omona ngugute na kulingate na lingaka kuanga za na makasa kuanga ba misusu na mona kabongo lokola ba bouchon tangu na zako kola na zako mona bouchon nécessaire ponda na beta dame soko lobi na ngana beta dame na ba nzete na robeta te fona luka ba bouchon ki toko tona kineti na SBK ko lokota ba bouchon na kingabwa don na mona kabango ba bouchon makasa kwanga na mona kabango batu te me ba misusu na mona kabango batu bien sûr baza batu nzamba sala me soki ba mona kake na mona kabango na importance moko rien panangi alaka même na lekio na valeur na nenga mukilio même yo lekinga na valeur na nenga mukilio eloka liboso mituna nanu sokinga papa robot na mona ko ndenge nini eloko ya très important sokina zo mono bouchon to makasa kwanga elakisi o servir kaka na kwanga sokoza bouchon o servir kaka na dame sikota unaza ko lobango mingi banoka nsango na je to na kanda mais des années bavanda kananga ba comprendre penza na zo batu mususu makasa kwanga musu ba bouchon ezala za kitoko koleganga ezala ba nyoso ba kukabele mbongo era ma bey koleganga soka za makasa kwanga na misu nanga azaka la makasa kwanga azaka ka bouchon yango bomona ka commentaire moko pe yakawa makasa kwanga na kanisa bozo comprendre. Donc mutu wana asalaka cauchemar ou bien alingaka rapelenga makasa kwanga ou bien cauchemar et voilà deux côtés. Akomango tamu suna positif, tamu suna négatif. Ndenge moko le ketchu tanga lobi boza ba chose amona kabino déjà bongo ba chose. Ezali qualification ma bété. Asomo na bino ba demote. Même biso awa na poto. Soko tiena nga tembe, tuna polisye nyoso, tuna jiji nyoso. Awa na poto, na kanza na Kongo pe ezabongo. Na poto mobimba, soki bakangi yo koti prison, babando benga yo sije. Oza sije. Do oza individu mogo normal, to a sije. E loko, na société. Mukolo ko bima prison wana zongi mutu. Metang babwa ki obu na prison oza anti-société, oza sije. Na kansa bozo comprendre. Yango wana. Soki le kechu alobi boza eloko. Elakisite azubino na valer te. Azubino na valer me kom eloko. Kom voiture na le kechu soka voiture na na valeur te azoka. Mais comportement na bino envers ye. Envers batu mususu te. Soki batu mususu, bakozwa bino batu, boya batu. Mais le ketchu ye na misu na ye. Na comportement na bino envers ye. Na ndenge bo kipaka vina ye. Na ndenge bo lobakapo na ye. Na ndenge bo mitchaka important, me ya mwona kabino bongo te. Bo bonga te, bo zala kitoko, bo zala mabe, bo zana mibale bele, mibale muke, bo zana base bele, base muke, le ketchu na misune a mwona kabino eloko. Si je, chose. Alors, bo lobi abengi bino ba chose. Ba mwona kabino ba chose. Alo basikoni. Ya mwona kabino ba chose, sikwa alo baki amona kabino batu.
Mais non, boza bato na miso nzambe na miso mokili. Mais envers yé, boza ba chose. Ba délinquant ou ba na prison, envers justice, envers la loi, ba sali ba sujet. Notre na pays étranger mousso soupe. Ça dépend kaka, biska na okuta na bango. Na zape na bato, mouke, baza na bango belete. Mouke, mais na mouna kabango, makasa kwanga. Ba misu, ba bouchon. Donc, eza bongo. Eza oyo zo mona. Yangwane zo mona. Oyo bino bongo mona. Pa le ketchou. Etali le ketchou te. Le ketchou ya mona bino ka ba chose. Aza na tina o bino bongo kansate. Na o bongo loba. Soka pe ki réponse pour na mutuana. Sino te akoko loba rien pour na bino. Même ko tonga. Atabo yoki le ketchuba lobike atonga kibino, rien du tout. Mutuana yeli bino kasang. Donc, o bino su bokosala. Bosala ba chose. Ba chose. Nakansa bo comprendre. Alors, le ketchuba bengino ba chose. Soka senga ki pardon, po bo komisi ba kobedie moussous, bo kotisi batu moussous. Ao bo kotisi mi batu moussous, bo la kisipe boza ba chose. Ndenge pe ngai en Autriche. Batu mouke kaka moukele kete. Ona loba, na mouna rabango, makasa kwanga. En plus ta ona loba rango, na loba rabien. Autriche ya wezana batu bele ya bien. Ata misu na to solo la te, misu ata to pesa na rambote, misu ata to kuta na raparazar, ata to kuta na ramingi. Misu subana bango ba chose te. Basaka moukele kete. Mais, oya mona ki kaza makasa kwanga, to, bouchon, yesi kwa loba, abenga rabiso makasa kwanga en Autriche, abenga rabiso, pa bouchon. Siko batu mousosu, ata zalagananga, ata mesana, to a mesana te, alobi, ah, donc abenga rabiso wongo, bango te, nazana ba oyoyo, da yebi na monaka, baza makasa kwanga to ba bouchon. Miso pe na kuta na bango te, oui, na zora bango pe makasa kwanga, ba bouchon. Miso na kuta na bango, makasa kwanga ka bouchon. Me ba lekinga, tonga na leki bango. Me makasa kwanga bouchon. Donc, bino ba chose, pa le ketchou. Ba tu basa na prison na minute, ba sije na l'état. Kende kota na ba papier na bango, oko mwana ba koma benza wana sije numéro boy. Sije. Kende kota la ba procédure na bango, ba document na bango komona ba sije. So ki po lingi na espanyol, sujet. Bo kende kota la na ba langi tubo wana wana ba peyi na bino. Bo komona dosya mututuwa na prison, ba koma sije. Aza sije. Eza oyoyo, ba jija liboso, ba to ba ibi justice, ba mona ki na image na misu mutango, ba lobi otoko benge mutute sije. Et tika la pe bongo. Ndenge mongo nga papa robo. Lokola. Makambu mousosu na kote nangona ba ajoyo. Na komaka parti la 30 ans. Na tika la kote nangote banana botama. Si me komoko yila nga pre aja a 30 ans. Makambu bele bele. Pananga iteme. Koloba koloba. Na batu mousosu ndenge bako sala oba lingi. Menga mona vandi. Na bime batu ba mona ka. Na mona ka bango ndenge nini. Na hiko mwona ke non, na mwona kabango makasa kwanga. Na mwona kabango babushon. Baservaka na kelike shoz. Mem na mwona kabango batute. Bino boza ba shoz. So ki le ketchu asenga ki pardon na retirango. Na retirete o ya batu ya solo o bokoseli makambo. Kaka bawana, so ki bawami bale. Boa ba chose. Sokoza yomoko, chose. Soboza 5 chose. 10 chose. Oyo kaka le ketchou lo ba chose. Boza ba chose. Ba oyo pe ba yina Karine Mokonzi la baronne. Baza pe ba chose. Pa ya Karine Mokonzi, bien sûr. Neti ba open na yenda otala. Na ba Carmen odio ba chose. Ba Cynthia Kapache ba chose. Evette Kalombo, ba chose. Bokomi binonyo so ba chose.
d'avoir ce bossalaki na bino malaka la bas chose de carré mo konza ki na bino besoin ka neti les questions na besoin voiture ne neti yemo carré na zara na besoin iPhone ne bas chose za gogé ya za caprice ma casa ma kama kasi o se prendre ka soit boko ka été ma chérie za na explique ce qui pas camarade non wana baby ça et pas là là à bondissa peut-être bien le bobel qui était Azor Gaëté, un des tellement charismatiques. Olingi Kosomba Muntuka, Soudouane, Benga, Denis Bochoma. O Kosomba Muntuka, Natalu Moko ya Kitoko, Pe Muntuka Moko, Yakitoko. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour la famille de l'Elengia Komba, Congolais TV, vraiment, Ramon Nazana, chef de ce qui est au fond, qui a posté un peu de JP qui a mandat à l'époque, c'est moi aussi à dire, mais d'âge, donc on va se mettre dans le monde à Zaki. Ya boss na biso JP qui a ma, nzambe na ngai, ba boss ba zali, ba boss ba zali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu es un beau tebele, na mon boss JP Kiyama, on a na voza ni saote. Donc na koko le kati sana, na pesi mon boss JP Kiyama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes dans Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, na ba famille de l'Elengi ya Komba Congolaise TV, vraiment. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu es un beau tebele, na mon boss JP Kiyama, on a na voza ni saote. Donc na koko le kati sana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss de boss. Bon tebele bele bele partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, na ba famille na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ramon Nazana, chef de ce qui est au fond, qui a posté un peu de JP Kiyama, ta haye boss, les boss, y a ni armée à danger. Donc, on va se mettre dans le monde la Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu es un beau tebele, na mon boss JP Kiyama, on a na voza ni saote. Donc, on a koko le kati sana, na pesa mon boss JP Kiyama, boss de boss.